Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote, mingi na bina nyo sito ba bolinga mama Eliane. Tout na pesi mino ba mbote, ba ebwe, ba ma vie, puis mouko wazi. Est-ce que vous allez bien? Vous allez bien, hein? Ici c'est votre deuxième maman, maman Eliane, tout la reine mère, autre m'a dit Kimia kia kaka. Ah, ok, loco. Voilà. Noël, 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 joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël, la batunion surtout. Mais ah, ma mère Eliane, tout aéko sola, mingi mingi na ba papa irresponsable, ba papa, oh yo, balingo. Kosale la, ki bo papa na bangote, o bo moni makamunenge za ko kite za ko mata Noël. Ba papa, o nyo se bo yebi ke, bo botisa ba na ya batu de gauche à droite, ba papa, eh. Bo ke inde ko sokipe na ba, na ba papa, bo somba ba kado. Bo somba ba kado ya ba na. Bosomba biloko ya kolia abana bolesa bana po ba mama batomboki ba mama ba vivaka dans l'ombre ba bi ba komi bomba lisusu te o ba bi ba komi bomba susu te ba koyo be na lumière baba ndako ebisa bino ke bozo sokipe na bana te alors ba papa soko ebi ke banda janvier ti novembre yo ki para na bana te o ebi ke kafale c'est la ko bana mama emoka lati saka bango asaka nyonso. Mais dans la période de fête, c'est important, ba papa, beaucoup kako s'occuper na bana. C'est très important, ba papa na biso, hein. Très très important. Mabe oyo ba si ba sala ka botchaka yango na bana te, ata mama sali mabe. Yo okende ko chela ngo esika bana bazate. Pourtant bokenda olinga na bana bazarate, bana bayaka après. Alors bana ba banda ko nyoko mate, baza na souffrance te po yo papa lokolo boya mama, mama lokolo boya papa. Ba mama oyo bozana ba comportement soki mwana linga ke ne pa papa ta okende te papa na yo mabe sikozo ko kanga mwana tanga zeki mwana muke tanga komi na 15 ans a se revolté puberta lo binga yo be papa na ngai siko bo bo suka na ngwapi ba mama er moko pe biso mo ba mama tozara ba luka mambo soko ozana bana bosu boka bwani na mobali mama tika bana ba kenda komona pe papa na bango. Yo moko kangi bana, olingi bana bakende komona papa te. Nana yebisa yo ke soki bokabwa na mobali soko lingi te, mobali amona bala ndo mbala kozongela yo. Non, mobali akozonga te parce que yo kangi bana. Boboso ni ke mibali baza mtema makasi kolika biso ba mama, biso ni toka motema pete pona bana na biso. Me mobali akoti kwa tana bana 10, ake na yaza kuna te ya. Ayabi ke mkolo bana na bakokola bakolinga kobala, uko luka kaka papa, papa na bango aza wapi. Amukaza ya kukufa mesoka zana bon moy bakoluka toujours papa na bango eloko erreur mingi zana ba mama bana soki bazami ke olingite bana bakende pa papa na bango pona ni ozoka zuwa soki bana bakie kuna epa ya mwasi na kuna na ndaku te bana bakende kuna te ye mobali foya mozo ye bate bobwana na mobali pole fo botaka ba circonstance fo botalaka mobali oyo to bwana ye pona nini. Et donc, on y est salé que Ngana Mobali Oto Kabwana. Bino moko bozo rendre bana ba mauvais service ba mama. Mais bolinga kande kondi mate. Bozo rendre bana ba mauvais service. O Kabwani na Mobali, o lingite. Bana ba kende kpa ya papa na bango. Po yo zana zuwa ya mwasi o azana kati ya ndako. Dans la vie, faut accepter la défaite. Ce qu'on a dit, c'est que vous avez été simbité, et simbité, et simbité. Si vous avez été simbité, vous avez été simbité. Vous avez été donc, ils n'ont pas simbité vraiment. Vous avez été 15 ans, 16 ans, vous avez été révolté. Bakomo yeba mabena malamu mama takomi mama moyo matesu mwana ezate moyo banda suka ko mtala te po misu na yemu komosa nini yokomi komona papa ebino foya bebe na papa ebino ya papa ebino za mtu mabe papa ebino ya kotala ebino te yo linga kabana bake ndepa papa te papa za mtu mabe me yo linga te bana bake kotala ba papa papa na bango yabo munke ba papa mingi na poto bozo mona ke basundola bana mibala poto basundola bana mibala poto basokipa na bana te mwa so na za na nda kwa mta mabe alinga kabana na ngai te mwa so nda kwa yebi ke yo linga ka mobali ya yapozo mobali oche na chambre. Ce qui est le cas, c'est que si vous avez une chambre, vous avez une chambre qui est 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 une chambre. Tout le monde a fait un peu de temps pour que les gens ne soient pas en train de se faire.
biso to botama 10 5 fils et un garçon mais papa un biso atre biso akenda encore ba papa kala pe ba ikina makambo akende pe atala simate maman biso to tikala to botama 10 5 fils et un garçon papa tika biso akenda akutu na poto to zana grâce pour na ba location ngondengeza ke mundele azo futa bana bongo na Afrique nana za ko futa bana maman ko se démerder maman ko débrouiller sa nini aboko la bana na ye moko. Il y a un maman conseil. Maman, mais elle est basse. Elle est basse. Elle est basse. Elle est basse. Mais elle est basse. Affection. Affection est important. Ce qui est maman, elle est basse. Elle est basse. Mais affection est basse. Elle est basse. Elle est basse. Elle est basse. Affection est basse. Elle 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 est Ozo kazua bana bakende pa papa na bangote ce qui potiki bango baketa ngo bakozongo bandi ba question yango mo sa papa mino lo bakini nyo o mona ki ba ngendenga nini nyo e bazako sa nini est ce que nebo moni penza papa linga ki penza papa mino penza linga ka mosi yango yoka ba question bana bazami ki ba question ma mozo poser bana wana makamno zo tchana kati ya muto abana ozo tchana muto abana makamwa mala muto ozo tchana muto abana makamwa mabe yango mibali mingi pese ba irresponsable. Faut type ezaya ba mama mais nabi ke ba mama bolinga boite boko boya ote mibali kala tsaka mabete bolingo na bino se simbite soki esili nango esili nango ko kabola nde bana na papa na bango te papa kabola ka bana na mama te mama kaka na kabola ka bana na papa ba mama faut ko revoir ba mama mingi bazolela ndengeza kutu aso ki parane na bana te ata ba fete nebo me bana o ya mona rate aso ki pena ba ndenge nini voilà mama zo landa ngai nde komoso zo yoka ngai soko yebi ke bozaki na mobali bo yoka ni te boka bwani ko kanga bana te tikela e bana na ye tika bana ta mobali abali mwasi mosusu tika bana bakenda kotala papa na bango po baza na affection ya papa papa pe aza na affection ya bana parce que maman ko koloba ke akomona bana te olingo pesa papa bana te po zoka zuwa ya mwasi aza na ndako olingi te bana bake ndomona papa na bango me yeba ke bana wana tango bazokola ba 10 15 16 17 ans 18 ans moyo kanga bango le sise ozala te ba yebi de jeune ni bakobima baza na portable bako sa nini bako za toujours na posa papa na bango et surtout so baza bana basi et comme na tango libala ke babala ata yo zana tonton na ndako ata yo bala mobali mususu na kati ya ndako tant que papa na bango aza bon moyo bako sa nini bako lukaka papa na bango aya na tango libala na bango po bazo bala il faut que mon père soit là moi ce n'est pas mon problème vous avez eu vos problèmes ne me concernent pas et kozala ndenge wana ba mama lelo o se ko mika mibali baza ba irresponsable eza ba mama bino moko bokumisi ba mibali ba irresponsable pourquoi parce que ceux qui bana baza mike bozoka ngabana bolingite ba kende e pa ya ba papa na bango bazala na ba papa na bango te ke pa papa ya bino te papa ya bino ati papa ya bino ati ka biso azo mosi mususu me yupo zu mobali mususu ti yupo za na mobali na mususu ozo mona ba mama lelo boko mibali baza ba irresponsable faut ko mona ke ba mama biso moko nde to komisi pe mibali ba irresponsable alors maman ozo la ndango oza bana na ndako kuka bwana mobali kokanga bana te kopimela mobali bana te tika bana bakenda ka papa na bango baza na affection ya papa papa pe aza na affection ya bana kolinga te bana bakola ndenge nikelo biki bana na ngaba koma ba orphelin ya de cela 15 ans bana bakoma ba orphelin ba orpheline ya de cela 15 ans bana bakoma ba orphelin bakoma ba orphelin ndenge nini papa azali pourquoi ce qui maman na mosi na mobali bokabwani na ba divorce moko matata ba retombe yango ne pa ya bana ti ta mosu mobali na posa aya kotalo ya biso ka kotalo ko lingo kanga ebo kota chambre nzoka ya zo na bolingo wana te alingi isusu te mona ke na ke kuna te so na ke kuna mama abano awala te la ngai nini awala te la ngaba nuisette a rouge alors pona éviter na ko na motambo na ete na okene na ngai te bana soki bakoli bakolukanga eza kitoko te pona bana bana soki baluka ka pe bana baluka ka bango ke papa na ngai papa baluka ka mon père baluka ka na bango bana baboya ka te bana baboya ka na bango ba parents na bango te ata parents za mabendenge nini
bana tango bakolaka balukaka toujours soki eza ke maman privé ke papa akoluka papa soki eza papa privé ke maman akoluka maman mais la plupart ezala na ba maman ne ba privé ka bana ba papa ba papa kutu te po bana bazakande ya ba maman ba maman nde ba bokolaka bana. Alors dans la vie faut savoir accepter ce qui les balle c'est si la nango et que li pona bana et que la pona bana tika bana bazala na contact na papa na bango bali ape mon papa nango papa na bango depuis que bazami ke ce qui ozo boya bana ba kende pa ya papa na bango bakole mon papa na bango te o mona papa na bango ta musu pa zo mosi musu ape na bana bana na mususu bakomi ko lia pona nini yo kanga ka bana olinga ka mobali fo ya kotala yo aya kotala bana na ndako pour yo profiter au monaye au koto lambela et moi tangawis ok ça ngo bon te bolingo ba forsa na bango ngo te bolingo pe eza pona bana te bolingo za mitema mi bale soki lingani ekutani sepel nani bizaleli ya mwasi onde kanga mobali bizaleli ya mobali onde kanga ka mwasi eza ngo bana te pour mwasi na bata bazala na chambre na kati ya lieu sacré bana bazala na bango te soki mobali lingine susu mwasi te ata bana babondeli papa papa kozonga susu te soki mama lingine yesusu papa te ata bana basali ndenge ni parce que bolingo ezali kamba motema ezali kambu ya bato mibale. Voilà pona leto soki wana conseil pona ba oyo bazana no na bana o bazo linga te bana baki ndotala ba papa na bango pona zuwa ya mwasi azana kati ya ndako o neti makambu tozo mona ya bana na biso ezole ka ba ndeko ba jeune sœur na biso niki na nana oui nazo comprendre nanga niki ba jalousie ezoka na motema po bazembela banana banze mais il faut comprendre que c'est la femme actuelle yende azana kata nda kuna mobali il faut ba yembela ye mobali po exprimer bolingo il faut ça ele banze mboza normal pourtant on peut bango bazala rapé niki menga mama Barcelone ayemba pe niki menga ba faire aboka ka libanga ya niki menga meta ngoboka bwane amo asuti na koyembo lisusu tembo supona nini oui je comprends bolingo ça ka bongo hein bolingo ah il est toujours difficile d'être aimé que d'aimer oh là là et ça passe mais bon qu'est-ce que vous voulez ça passe mais bon to ça nini ya kalikamba likambo ya motema bolingo e boya koyo kalisolo ya mbanda na matoyi yo koko mali boma atana miso bato ko sala n'importe quoi. Bolingo eza na deux saisons. Elanga epe na mbula e. Parfa eko makama lili. Parfa moto zala na maîtrise. Na nyonso na zala na maîtrise mama. Soko yebi ko so perda deja. Zala na maîtrise. Ko tchano matata te po matata eko me manango yo. Na solution mon kote. Maîtrise le ki nyonso. Voilà. Bino pe papa pe bosa le fort. Atam mama kanga kabana. Vike bana basa bana na yo sa le force e peli sa bana soki pe na bana ba fete yango ba fete yango bo soki pe na bana ya ba papa bino pe botika ba irresponsabilite na bino bo soki pe na bana ba gros bisou na bino nyonso tu que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tatanza mkalusa kumana si c'était votre deuxième maman maman Eliane tu la reine mère autrement dit kimekian kaka bisou bye bye.